Fabrice Kitambo. Papa Hervé. Namoni Ozo biso vidéo. Ouais, c'est une vidéo. Parking ya Badjogo. Namoni Fabrice Kitambo. Namoni Jésus. Parking ya Badjogo. Jésus. Namoni Jésus. Eta. Quelque chose se prépare. Eh, papa. Studio, toujours. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Donc Ferre aza na niveau ya likolo kotiaka Wazekwa te kabwe. Wazekwa aza petit musicien ya mboko aza petit musicien makasi. Ah, jeune talent. Ah, jeune talent. Eh. Wazekwa c'est un jeune talent. Parce que likolo kolandalanda boye akufa ateki Wazekwa imagine toi ateki 10 billets te mais 5 billets depuis afongola billetterie na France Wazekwa ateka 5 ah, billets. Bato ya Fally bafinga tata na Marc Tabu. Tabu le asala eloko te. So Marc Tabu akende kotela Fally, c'est que c'est un ignorant. On abengaka c'est un individu adoka. Bato badoka baza ebele. Donc na mito nde toaboye tosala makambo ya bien. Te Papa Hervé alekaka bango. Papa Hervé abandi koleka bango lelo te. Kabwe moni Ferre asala da mambo ya danger lobi. Donc lelo eza kaka po a remplir CV ya ba grand. Tosolaki yango na yo te. Papa Hervé nde abanda oyemba na ba sens interdit. Bakie derrière ba boîte noire. Ayemba su bongo te. Lelo koma koyemba pour remplir CV na ye. Atika siko bilembo. Lelo oyo Papa Hervé kosala émission ezala payant na streaming eza ba œuvre. Aotobeta double Adidas Arena a œuvre. Tosali soldat œuvre. Tobeta stade de Martyrs tokota 12h 13h 16h concert etonda. 19h plutôt tozonga ndako eza ba œuvre. Lelo payant na streaming. Moto asala yango te. Très heureux de vous savoir très, très nombreux partout dans le monde en train de suivre cette émission. Toujours avec votre bel serviteur, l'être de la presse, tête bien faite et non bien pleine, ami Kabwe. Des soucis toujours. Donc, informez bien comme il se doit, des soucis de le faire, le Nazana sniper. Sniper ba Gaulois, Nzambala toujours, ba l'homme de Nzambala, l'homme de kimono comme lelo, l'homme de Nzambala. Donc lelo vraiment ba mbodi eza, ba mbodi robete eza, ba kanda pesa, mais trop solara par rapport à idéologie, trop sola, Papa Hervé, trop sola, Genève Arena. Où en sommes-nous? Na ba billet trop solo là. Nyonso wana, merci beaucoup na ba Gaulois partout dans le monde, il y a États-Unis d'Amérique, il y a France, il y a Switzerland, il y a Lubumbashi, il y a Angola, il y a partout. Bolanda biso ba Gaulois Kinshasa, na yebi ke bozalaka toujours wana branché pona kolanda ba oyo ya bino. Donc voilà, toza ana Liverpool Djenga. Déjà pour ne pas monopoliser la parole, Chris Magnon au fond, la Liverpool Djenga que je salue. Ouais, ouais, ouais. Sniper. Ouais, Yannick Abou. Ouais, bonne santé. Tranquille, ndeko nanga, tranquille, tranquille, tranquille vraiment. Kimeza, Mambutu kitoko, Nzamba obatela na ye, tobandaki janvier, février, mars, avril, mai, tokomi na juin. Donc Nzamba obatela vraiment, obatela Congo mobimba. O ozoleka na Congo ezaka Nzambe. Comment on a difficulté, comment on a souffrance oyo toza nango sikoyo, mais tolala tolamuka mambo ekende kitoko, c'est que Dieu est bon et Dieu est partout. Nzambe aza ya biso, donc mambo eza kitoko. Bon séjour na Kinshasa, Papa Hervé, ni Kaboroni na le Padre, bientôt là, azoza na Paris, azo équipe à Paris, bakende Suisse na Genève, donc mambo eza kitoko, pesa bambote, na pesa bambote na équipe oyo ya biso oyo ezalaka na Papa Hervé, na Paris, na mona Bureau de Prince des Amunda. Maître de l'air, maître. Maître de l'air, maître Mokonza Versas. Yebi, yebi na Versas ou rien. Na pesi mbote na Général Fils Kelele ya biso ya Paris, Adada Ngwabana ya Paris, ba mbote belé, ya Thierry Gola, ya Yves Bonga, ma Marie Makeso na Kesko. Boya Orly. Ah, longola wana wana zoba zoba pa pamba wana. Zoba zoba pa pamba wana. Wana wana bandoki bato ya pembeni na Papa Hervé po papa. Donc Wana biso to kanda ya papa. Biso da faire ou rien. Donc total la famille a faire été. On a koma kolia na olata na Entourage omela. pété, ba Na koma yuma ko ba voyager lelito. po na faire. Donc na otala ngai entourage te. Ngai naza nde faire. Entourage ya faire nani ngo na kelobela kuna. Mutu aza te. Mais quand même, entourage ya Ferre, ba DG Paul ba ve na biso tozalaka simba administration ya Pichu Botoko, ve na nga wania Fataki wa yoyo, tali boye ba visa mponda ya biso, papa na Santia Jires Zamba, wana baza ba frère, tozalaka ensemble, tomelaka, toliaka, surtout ke Afrique du Sud tomonaka maître Junior Rela. Maître Junior Rela na Cape Town. Bango bayambi petit na biso Awa Chibasu, Awa Chibasu, bon séjour na Afrique du Sud na Cape Town. So na tali boye namoni ve na nga Kiki de Paris, Obama de Cape Town. So nabwaki boye namonaka Patrick Zambien, auto père de père na ye, mes condoléances encore, matanga ye continue malgré tokundaki papa, mais matanga ye continue ya Patrick Zambien ya na biso, moral ezalaka frais. Moral ezala frais. Moral ezala frais. PDG Joël Congo Mobutu, Nzambe Nzambe ba Porsche Panamera, Fondation FMM. Fondation FMM, il y avait na biso Freddy Badjana. Freddy Badjana. Motema ya maman Nadine Badjana, lettre F. Motema ya maman Nadine Badjana. Le vieux Freddy, yema yoyebi Pullman chapiteau et ça la bien par rapport à image. Ya pesa nga mabulo. Pesa nga boulot akei par rapport na bike mama ba événement eza. Et ça la bien to za za na masolo kaka Faut boire la mer trop. Mer ba boire na nzembo ya écologie. Nadine Badjana, lettre F. Maman Nadine Badjana, lettre F. Vous êtes un honorable maman Annie. Honorable maman Elle et moi, na bon Annie. Honorable maman Annie. Balobi, pelouse synthétique, toujours par rapport à Donc, pena kolia, komela, restaurant moko VIP, cadre moko assuré pour na bato bana posa bato, bato bana posa anniversaire, fête à mariage, conférence, réunion, obosa after moko bolia bomela, musique ebeta, tozalaka na elle et moi. Elle et moi ba Gaulois, donc, Elle et moi te, elle et moi so so totiango ba Gaulois, bato basali ezalaka po eza na beau vent, eza ba Gaulois. Elle et moi c'est pour tout le monde. Tozalaka na avenue Okitundu numéro 14. Juste na sima ya Kabinda Center soko ye wana, omona biso eza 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 déjà eza eza cadre moko. Bato nyonso VIP, bato tout, oza pour sa fête anniversaire, conférence Mambutu, elle et moi tozalaka awa, mais beaucoup plus équipara pe ndambo ba Gaulois. Donc ba Gaulois biso tout tokutana awa. Ce peu baninga musu ba wana posa bokutana boya na bino. Boya na bino, Mais makambo c'est eza pour tout le kitoko. monde. Makambo eza Merci kitoko. beaucoup Liverpool Djenga. Actualité, vous m'avez dominé Genève Arena déjà. Où en sommes-nous, billetterie et tout et tout. Na tuni bongo pamba te parce que eza ba artiste ebele, ba billets otekama te, notamment tout le monde avait na biso waze kwa kaka ndenge. Na bite so le padre vraiment lipasa na ye, alanda le padre na stade des Martyrs. Piaka alandi biso na Adidas Arena, ba billet te kam te concert annulé. Lo ne zo sala ke le padre ba fan ma ba répondre na ba concert na ye, ba somba ba billet. Nde pe to moni Genève Arena déjà bon nombre ba billet te kam. Déjà Ferre Gola aza moninga na bango te. Moni Ferre Gola, ba Ferre baza bato yo, ba banda génération. Donc on a génération Ferre Gola. Ferre na ba né utoli ka to Ferre asili. Ferre asili o Ferre boye lelo oyo. Ferre totiana nous concert à double Adidas Arena. Adidas Arena non moko. Oyo ezalaka ya le 20. Tofongolaka billetterie. To billetterie na biso le 5 février 2024. Ba billet sila avant tokoma le 15 février 2024. Ne mundela ko bakisa jour moko le 21 pour mutu tazo espace wa mona Ferre. Toke na Genève Arena, Genève Arena déjà nyonso esili nango. Nyonso esili. Tant tolo ba billet esili, ba billet esili. Concert eza assuré, sécurité mise en place na monaki maître Alfred Ngoyi, bazaki na ba papa sous le bongala na Genève, otalaki vidéo. Donc ba mpaka déjà na Genève déjà ba télémaki, ba trésor Ifaso, ba na Suisse à solo. Papa na Emma Ifaso, fondation Emma 13, futur bourgmestre Kitambo. Donc ndenge ba bourgmestre ba zo place boye pa Kitambo na to occupé ngo na maboko na biso, na makasi ya ve na biso gouverneur oyo aza pona ba Kinois te mais pona ba Congolais. Ve na biso honorable Daniel Bumba, gouverneur Daniel Bumba, Daniel Bumba, grand gouverneur frère ya biso. ve na biso Eva la Bumba, Eva la donc Bumba. famille Bumba mobimba, toza pena unis, toza ensemble, tozela remise et reprise ye na papa na biso Gentiny Ngobila. Déjà biso Genève mobimba eza na maboko ya Ferre Gola. Dans habitant tant na bi Genève na tie, na tie, na tie Zurich, na tie, na tie Genève, totie nini mboka mo ezalaka wana nini? Ezalaka Genève, Zurich, Lausanne. Donc bana Lausanne wana kota ve na biso ya King Press na Lausanne, bato tu basombi ba billets. Ba Claude Luke Ba Claude Bakono, Luke l'homme de Bakono, jugement. ye paka na Lausanne. L'homme de jugement par défaut. Ve na biso patron, abi ke l'hiver, problème eza te, koto ba billet esili, matete la Gauloise ba billet esili, Ferre Gola, Genève mobimba, Lausanne, Zurich eza na maboko ya Ferre. Donc concert oyo, qu'il plaît qu'il neige, Ferre apesa susu cours. Moto topesa double cours na France. Na Wazeko alandi piaka. Te, Wazeko aza na niveau te. Abandali akolanda Ferre Gola. Te, alanda mpe Ferre te. Wazeko aza azodiembela po tobenga kodiembela parce que aza game te, ana actualité, ana game te, aza bene ana album na te ya succès na terrain, aza pe na eloko moko te bamusicien oyo te. Bato bakoatire bango asomba Ah, babillet na tolobaka bamusicien. bakotinda ye. Te, batindaka ye kaka. Na atindaka Atinda ye. Fally, Fally atindaka Roka Roka, atindaka Wazekwa, atindaka bato bafinga me musique ya Congo. Donc cela veut dire que Ferre Gola, c'est un grand parmi les grands de la rumba congolaise. Donc obeta concert na 10 jours, oteki babillet to esili. Ferre alobi te obi Ferre abeta double Adidas Arena, aloba te ke ngai na obeta Adidas Arena, mais Château Rouge eteka te 3 jours. Bato bauta partout, Shakira Kucha auta Montréal na délégation ya bato na Montréal, balongwe Canada, baye Paris, basomba babillet, basomba bapolo ya Ferre. Bapolo esila na jour moko. Bato bapola mbula ya printemps na Paris mpo basomba polo. Donc Ferre aza na niveau ya likolo. Kotiaka Wazeko ateka boye, Wazeko aza petit musicien ya mboko, aza petit musicien makasi. Jeune talent. A jeune talent. Wazeko, c'est un jeune talent. Likolo kolandalanda boye akufa. Ateki Wazeko, imagine toi, Ateki ateki 10 billets te, mais 5 billets. Depuis afongola billetterie na France, Wazeko ateka 5 Ah, mais là billets. c'est trop abusé, frère. Te, ateka 5 Comment na billets. niveau là koteka? Aza na niveau. Niveau ni Wazeko wana ngo, niveau ni yango komisa Wazeko. Ata beka maleki. Na babekam na bawango to Wazeko baka na niveau ase oyo asi Bekam ku Wazeko kutu aya na niveau ase bosiko Bekam. Mais quand même abeta abetala amema orchestre na Suisse eloko Wazeko. Koyema orchestre na Suisse, est ce que oteki billet? Akoki ebeta concert moko ta mosusu coproduction. Baconcert babekam babeta na poto eza Donc tolobaka bacoproduction. Wazeko azwi leçon. Ozwa mpe leçon leçon par te. rapport, parce que les pas abeti deux concerts yo ye emeli yo. Telinga akitisa musique ya Congo ndenge yo na Héritier bokitisaka musique ya Congo na Stade de Martyr. Chance pasteur Moïse Mbi aye aremplir CV na bino. Moïse Mbi moto Pasteur Moïse azongisi biso. Ah, Moïse Mbi azongisi bango bakitisa lwa musique. Déjà musique na niveau na bino so bosala ya Piaka, musique soni ya Mike Kalamba akoya mpe babeti mpe show. Te, Mike Kalambai aza na mwa chance, mais nanu aremplir stade te. Ye mpe alobaki eloko mo bofilme, totala kobanda bajeune te. Pasteur Mike, fo stade wana ezalaka fo obeta yango etondi, tondimi apo otie mbanga. So wani koloba tofilme, botala, botya na Facebook, nga na kotondisa stade, non. Stade de Martyr te, namoni yango kibomoto te. Tomoni yango, tomoni yango, c'est un truc bizarre. A mosali na Nzambe ya solo oyo bato bandimela ye malgré babêtise na bango, mpo ngai nandimaka bapasteur moko te, naloba yango te. Ngai pasteur moko ta Kongo aconvaincanga nga mpena l'hiver nafandi te. Pasteur motango na boconvaincre nga, baévangile, bamatière na bango eza trop primaire, trop léger. Un pasteur moko te aza na mpe nanu te. Tomoni ata mai ya kalamu ake atambola. Pasteur moko te mpe na alamusi ebembe. Pasteur moko te na atelemisa koka. Pasteur moko te nanu amonisa aveugle na 21e siècle. Tous les pasteurs baza non, nanu pasteur asali ya minene te. Biso tokasaka ata na stade ya pasteur Moïse Mbiye, akosala mpe ata miracle. Ok, ezali nango ndule, ezalaki te kaka esala bamiracle, bato bamona, bato batambola, bato bayoka. Voilà, wana ezalaki kaka entre parenthèses. Mais ve na biso Wazekwa, c'est un petit musicien parmi bafaux musicien. Donc aza faux, aza petit. Ala niveau te. Ala niveau te. Asila mpe asila mpo na Ngola bayebi ye te. Na Ngola bayebi Wazekwa te, na Braza bayebi Wazekwa te, na Cameroun abeta te, na Togo obeta te. Po tika obeta mpe moni, tika obeta basala minene na niveau ya espace Schengen, faut obeta mpe na Banigéria. Baleka na baémission na bango, bajournaliste na bango, bawarrior omona bango na poto, bavie na biso mpe totala batv. Bavie te, lobaki Mark Mark Tabu aza vie. Akoma warrior, nayebi te so oyebi. Aza vie mpe ya motu te, aza vie ya baleki na ye, baCharles Tabu, bapeki Tabu na banani mosusu, banani. Oyo mosusu mpe bakoma babebisala bango, bakotala bango style ya internet. Esalaka ndeni komona ke non, osentima ke journaliste atuna même baquestion elakisaka aza parti pris. Lelo elongo ya koactoya bato bavisa, ok, yango te ezalaki musique oyo bapapa Yemba bayaki. Eza buzoba. Fallait tolobela concert na poto, Congolais azolobela visa ya motu. Oyo eza nango Visa, c'est rien. normal na bamboka lokola babraza, Eh, bamboka visa, lokola c'est rien bagabon, du tout. bacameroun, ya luxe te en fait. Visa eza luxe te. Kokende Eza poto, identité ya motu. kokende poto mpe eza luxe te. Poto eza lokwa neti mundele alongwa France aye Congo, eza normal. Ta minute 20. Mundele akolongwa oyo ya élevé. Lelo Ferre Gola abeti double concert na poto lelo. Mais bajournaliste baosunga te, oza na raison, mais nde tomoni bajournaliste baosunga te. Basunga te. Lelo quoi. Surtout bajournaliste ya kala oyo peut-être babanda kala, omonaki nde tomonaki Mark Etabu na plateau na osantimaki baquestion otuna. Na ale amibimisaki wi na ye pa koma moto abongo, donc bakoma bawaria déjà. Toseka bamusicien na biso baplateau bongo ma bokendaka te, po tomonaka bango mpe mingi. Te, vie nanga sele oyo ayebisaki bango. Baplateau moko. Vie nanga sele oyo ayebisaki bango. Mais Vie yanika nanga babengo sele boye yo. osololi na bandemo. Kabwe vie nanga sele eza nini? Père ya bajumeau, grand mayas, napesi yo mbote koto oza na Paris. Vie nanga ayebisaki bango, abi na misiki ya Kongo moto asimba ya flambeau aza te. Kosimba flambeau ekozwa bino temps. Soki bino bozolinga bofavorize Fally aleka Kofi, Fally akotikala oleka Kofi ata mokolo moko te na mboka oyo, po Kofi azwa ye ya salite, ya nzala, ya mpiaka, tokomisa ye Fally. Ozomona niveau. Donc lelo nde toza boye, tokolinga te bino boya kobebisa misiki ya Congo, mpo bato ya Fally bafinga tata na Mark Tabu. Tabule asala eloko te. So Mark Tabu akokende kotela Fally, c'est que c'est un ignorant. Onga abengaka c'est un individu adoka. Bato badoka baza ebele. Donc na mito nde toa boye, tosala makambo ya bien, toloba makambo ya bien, topesa message ya bien, tosoutenir musique ya Congo. Si, si, eke liboso. Totika parti pris. Tosoutenir mutu te. Ntango yo soutenir Fally, bato ya Ferre baloba nini? Tokoyina yo. Neti nga boye, nazalaka mpena Ferre. Donc so mama namoni kokomi contre Ferre, ezala oza mare na biso na obenda mwa ndambo, omona niveau bongo. Sikoyo yo, sikoyo moto ya libanda, nalingaka mpena Ferre na motema moko, mpo nde tosalelaka Ferre boye, tosala yango na bolingo ya solo. Voilà, merci beaucoup Liverpool Djonga. Toke na biso, mais semaine oyo tokota eza semaine mwa turbulence. Déjà le 15, le 15 juin, c'est pour bientôt. Oui, Bamise déjà dans une délégation semaine, hein. Déjà faut bauta France, oyo baza na France wana bakoya déjà Switzerland nde tozokende déjà semaine prochaine, déjà concert, je pense, c'est la semaine prochaine, non? Concert, oui, Le semaine 15, prochaine. Déjà les 6 concert na biso ya double Adidas Arena ebima. Vraiment Ferre Gola aza na lokolo wana, so abeti concert ebimaka, parce que contraire na baartiste mosusu, vraiment baconcert jusque là toyebi te so eleka nzela nini. Roloba nini déjà d'abord mpona le 6 wana, concert ebima, puis le 9 eza nano esalama te na musique ya Congo. Artiste ya liboso asalango Ferre Gola, émission streaming paya. Donc papa Hervé, nyonso aye ekomi mbongo na baémission eza so ya ofele te. Donc esalama te, émission eza payant. Ok, musicien moko te na Congo de asalo. Roloba nini? Te, papa Hervé alekaka bango. Papa Hervé bandi koleka bango lelo te. Kabwe moni Ferre asala da mambo ya danger lobi. Donc lelo eza kaka mpo aremplir CV ya bagrand. Tosolaki yango na yo te. Papa Hervé nde abanda oyemba na basens interdit, bakie derrière baboîte noire, ayemba asu bongo te. Lelo koma koyemba mpo aremplir CV na ye, atika sikoyo bilembo. Lelo oyo papa Hervé kosala émission ezala paya na streaming, eza baœuvre. Awa tobeta double Adidas Arena, a œuvre tosali sold out, œuvre tobeta Stade de Martyr, tokota 12 h, 13 h, 16 h, concert etonda, 19 h plutôt tozonga ndako, eza baœuvre. Lelo paya na streaming, moto asala yango te. Wana eza trophée Eza te. Innovation. Eza innovation. Mais esalama te. Azokotisa Nde ma mama sika na bakims basalaka ke mission ava ya boye, mission ekotele mbongo. Émission ekotele mbongo. Voilà. Tant tosala bino ke papa Hervé, musique elesaka ye, ye alesa musique te na babiloko ya boye. Akoki kopesa mbongo na maison Schengen te, 200 000 $ nde baosenga mpo na caution mpo tokende poto te. Maison Schengen nde faut ereconnaître ke Ferre azokende kobeta na poto mpo na intérêt ya musique ya Congo. Donc France eza obligé ya kopesa ye visa. C'est Suisse, mopandi. Suisse eza obligé ya kopesa ye visa. Omona niveau, siko niveau tokomi Batricage ekota ya na bato mosusu bala monopole, cahier de te bazokende kolesa. Babebisela baninga. Bakolesa musique ya Congo. Ferre akolesa musique ya Congo te. Ferre, faut musique ya Congo elesa ye. Émission payant na streaming, c'est déjà innovation. Ne, esalama C'est déjà te. une très belle chose oyo lelo Ferre akotisi, oyo biso tokoki kolanda. Si, si, baartiste mpe nyonso Bakolanda yango. Eza kutu vraie idéologie esalaki na place artiste oyo okende opesa bambongo. Nde tomoi bandeko mosusu bamisi baalbum awa, balekileki na baplateau, okosala mpe yo moko na page na yo. Ferre streaming abimisa payant. album, aleka ni na plateau moko ya moto ya Kisasa ni karibu. Tobimisi album na biso Dynastie volume 1 CD point 1 CD point 2, ni na plateau ya Karibu, ni na plateau ya Biwa, ni na plateau Antenne A. Biso nde tosala promotion Dynastie. Ferre abimisi album ndenge lelo bato babimisa album. Avant na album ebima, faut tia nao 5 clip. Ferre abimisi album, atya clip moko te. Album ebimi, tobimisa clip ya Ouragan, Dernière Danse, totie na clip ya Visa eza wana. So imagine toi, bato babimisi lelo baza na ba 7 8 clip omona niveau. Donc cela veut dire que Ferre a innové musique ya Congo. Tozoyoka audio, ba audio na biso eke ba 2 millions, ba 3 millions, ba 4, ba 5 millions de chance. Banzembo eza wana vraiment. Banzembo to eza na ba 1 million, eza na ba 2 millions, 3 millions, 4 millions. So otali neti Double To, eyekende 4 millions, 5 millions. So otali Visa, eyekende 3 millions ya audio, eza na ba 2 millions 500. Eloni esalaka na kati oyo te, eloni esalaka ke baconcert ya Ferre ebima, mais baconcert ndeti ya baFally, ya banini ebimaka te. BaFally aza na niveau te. BaFally balokwa bawaziri. Omoni BaFally, BaFally baza bato lelo place oyo Ferre arepetaka. Omoni Fally na Héritier, neti Héritier aza moto akoteka neti billet na makambo ya Ferre. Amisise te bongo ebongo. Est-ce Héritier aleki Héritier? Siko Fally ye moko, Fally akozala moto neti akombolaka salo Ferre abetela ndule ndenge Adidas Arena ezalaki bongo. Fally aye, akomboli, abimisi saleté tout. Après Ferre aye kobeta. Donc baza bato, baza bana misala ya Ferre. Po so tembe biso obeta lipanda eza to totya na confinement, totya deux concert ya show. Eza lelo tobeti double Adidas Arena, ebima le 6 awa. Cela veut dire que Ferre aliaka na musique ya Congo. Fally ata tie makele deux stades de Martyr, ekobima te. Bato bakoyoka yango te, tokoyoka yango te. Donc toza ndenge moko te, toza mpe qualité moko te. Ferre ana qualité supérieure, ana qualité élevée. Donc nde toya boye, to comprendre que Ferre ou rien, Papa Hervé nde lumière et leader ya musique ya Congo. Lelo double Adidas Arena ebima, stade de Martyr na biso ebima, double Adidas Arena ebima. Bino sikoyo bobimisa biso tous les trois concerts oyo ya mabe, ya saleté, bandoki. Fally abete na poto eza te. So tolobi oyo, tokomi mabe. So ozwili bato bavisa, so ozwili bato bavisa, elingi koyeba te ke olongi musique ya Congo. Donc nde toa boye. On dirait mpe débat ekomi okende na ndenge mosusu. Débat faut ezala na musique, mais débat ekomi na bavisa. Débat ezalaka na musique, débat eza na visa te. Poto eza eloko te. Eza voyage, eza poto eza eloko te. Poto eza kaka neti ya boye, touta bavoyage, tokekekeke, tozongi, tozongi. Eza biso mpe Fatshi Béton alobi kala te Allemagne d'Afrique. Donc makambo te ezala bien. Lobi mpe ka boye, lobi mpe nde toa boye, tokobouge na biso mpe, tozongi na biso mpe. Cela veut dire que biso tokomisa avion normal. Ndenge moko mpe non, tozwi mpe chance ya kokóma baCanada te, kota baShakira Gucci. Mais lobi mpe so tokende na biso Canada, totali Canada, c'est no tofanda sikoyo, tozosola. Mboka na mboka na oke libanda, oyo koinvestir na mboka, mais bamsomona aomona ondire. Kaboye, avantage ya nini? Ambassade Angola batindi biso invitation, tookende Angola 2 semaines, tozongi. Toutaki Afrique du Sud awa, tozongi. Ça n'a rien à voir ya kolobaloba ebele. Ndenge mo mpe tokee poto yango, tozongi. Donc cela veut dire que musique eza, musique eza visa te. Boseka mpe, biso mpe torataki poto mpo Fally akotiaki ba akotiaki recours na bavideo na biso. Maison Schengen epimela biso visa nde ero mpe toa na Paris. Mais atoko bazokende, je pense baMark House, bato bazali na programme. Police eza molai, baEspagne eza, baBelgique eza. Nde balobaka le panier circule, le panier circule encore. Lobi nango eza Liverpool, yani Kabwe et les autres. Italie, ambassade ya Italie eza. Italie mpe. Ambassade ya Grèce. Parce que les pas toyemba cover mo na portugais, oyoki. Ambassade ya Portugal eza. Esali ndeni? Parce que omona un artiste lingala déjà fait. Ayembi portugais mpe bongo, santi afignole nzembo, baaccent mpe eza bien. Osantima ke non, évolution artiste, c'est bon. Eza badevoir, topesa bango badevoir ya musique ya Congo. Donc cela veut dire que Papa Hervé, toyembi na portugais, boyemba so na portugais, nzembo ebima kitoko bongo, sans organe, sans demi-ton, sans autotune. Omona niveau toyemba Regarde moi. Lelo na Afrique ya na nzembo moko te Fally abeta na français eleki Regarde moi oyo. Baafricain bako te po Ferre so ayemba Regarde moi, Afrique mombe etiaka mpena matoi, bamontaka française kutu akraka. Barbara Pravi. Barbara Pravi akraka. Donc nde toya boye, eloko eza te. Rendez-vous ezaka le 15 juin na Genève. Bana Genève, bana ya Hollande, Hollande ezala Rotterdam, bana ya France ezalaka Paris. Biso tu tokutana wana. Italie tozalaka na Milan. Toza na Rome, tokutana wana na Genève. Bana ya Londres, Angleterre, tokutana wana. Eh, biso biso poto biso poto oyo, biso poto biso poto ero eza su mambo otikala te, mambo okima te. Ndeko na nga, poso moto alingaka nga yango yango omemanga déjà. Mais na Kini tofutaka appartement na poto eza 250 euros. Na Kini tofutaka pala 200 déjà, tofutaka pala 300. So na poto na otikala osala nini? Makambo eza na Kini awa. Donc biso tokende poto, tosali boulot, tozongi. Donc biso ofandaka na Kini, biso naka bakoko waya, tozalaka na Kini, bato ya poto bayaka kotala biso. Merci beaucoup, merci beaucoup Liverpool, soit pratiquement arrivé à la fin. Soki tolobi bato ya poto bayaka kotala biso, eswaka bango neti toa na vacance boye. Combien de bato ya poto bakoya? Ngai nazalaka daa na mwasi na poto na mwana ayaka ayaka, donc nabangaka poto te, na vivaka mikili, donc naza moto ya poto papa. Toza ebele biso bamontana, ce sont des bato balekana, badoka déjà. Moto adoka bongo Bendoson adoka, Sampayo adoka. Sikoyo osatala kaka misiki, misiki tu bino, misiki tu bino bosala na Congo, boréduire yango na visa. Boyokisi Papa Wemba soni, boyokisi Kester Emeneya soni, boyokisi vieux Koffi Olomide soni, mpo bango nde basalaka bakoma bango mopesa bato bavisa. Lelo Fally wana azwi bino bavisa, auta pa Koffi. Fally kuta aza mpe eloko te. Aza eloko te, aza eloko te. Baza mpe bato ya deux fois, deux fois RV7, Sampaio deux fois, Bendoson deux fois, Wazekwa deux fois, Bill Clinton moi te Bill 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 fana sulaka visa adoka bomo na ndako. Boni Chemin de la gloire? Chemin de la gloire, album ya Piaka ye moko héritier Piaka nabe. So mpe pasteur Moïse Mbiye asalaki teke, so pasteur Moïse Mbiye asalaki te. Aza artiste mboka. Bongo héritier aza artiste niveau affaire. Mais banzembo quand même eza bien. Banzembo eza mabe ebeta te. Album da abomi 4 personnes sans succès, amati ngomba aokita te. Babi mpe le padre olia fort. Nani? Babi le padre olia fort. Le padre aboma nani? Frère aboma ni mutu, mama na frère aza, papa na frère akufa kala. Eh oui. Famille Gola baoto baza. Famille Gola mwana na Orly aza na poto. Mwana na Orly aza na poto, mutu ya mutu, frère mutu amema ye. Mwana na Bionique aza na poto, mutu ya mutu. Donc tosuki na biso awa, mbote na mama ni, mbote na ya Priska, ya Priska ya otobala sika. Ndeko na biso, mbote na bandeko tu basalaka service na elemoi, Bibi de la Renta ye mpena côté pondu, ça va, Bibi mwasa. Topesi mbote na sœur na biso, sœur na biso, mère na bino, kombona ezalaka nani? Mama Jenny, Mama Jenny la belle, bambote ebele na elemoi. Topesi mbote na ye moko mama ni mokonzi monene, honorable mama Priska na bandeko na biso tu oyo mpe tobosani bakombo, gérant na biso. Bawario baza bandoki. Fally ye moko ndoki, mwasa Fally nana ndoki, mwana Fally Marcosis ndoki, vo epola lokwa tata na ye. Toka bato poto ayembe na Canal Plus, vo epola. Merci beaucoup. Suka, rendez-vous le 15 juin na Genève. Bana Genève, biso tu tokutana wana le 15. Malgré deux fois Adidas Arena toye te, Genève mpe tokoya te. 2 semaines Semaines Angola, tozonga so Afrique du Sud, Cape Town, kotoma Junior Riela, tomona mpe nga matalanga meto, na matala meto na Afrique du Sud. Afrique du Sud ya poto, Cape Town ya poto, Johannesburg ya poto. Donc tozala biso na Afrique du Sud kala te. Maître Junior Riela ya Joel Congo Mobutu, PDG Youssouf Pourada. Maître Junior Riela, ta ta ta. Tata. Tozala wana, merci beaucoup. Ve na ngai Axel Vandu mvama ya famille depuis Joburg, bana Durban, bana Cape Town, bana ya Pretoria, Johannesburg. Kala mingi te, ngai na Kabwe tokotiaka caméra oyo, tozala wana. Merci beaucoup. Tobeta nano na Angola, après Angola tozongi Afrique du Sud, toke esilisama. Après Afrique du Sud, bato ya Côte d'Ivoire baobenga biso, bana Abidjan, petit na ngai Orly Dose ngai na kati ya Abidjan, Jogo, toya mpe Abidjan. Donc mambo eza nango kitoko, mais rendez-vous n'est pas manqué le 15 juin na Genève, tokutana wana. Check check by Papa Hervé, numéro 1 musique à Congo. Nous sommes pratiquement arrivés à la fin. Merci beaucoup à tout le monde. Christian derrière la caméra. Ah, Christian. Claude Lukebakono, l'homme de jugement. Boss Gires 001. Bozala mebele bolinganga. Mama Priska na Priska, mwana ya mama. Lulu Yolo, le célèbre permanent, na peso mpe bambote ya to na kati ya Lille. Maître David Kombe na kati ya Lille wana. Bibi de la Renta te. Bibi na pesi mpe mbote. Donc jeza bien. Merci beaucoup à tout le monde. D'ici là, portez-vous bien et avec un même plaisir. Merci.